Bandeko bana ya Congo, mbote na biso. Bon, naye kosolola mwa moke. Tolakaki bino poso elekaki ete tokopesa bino ba message de vœux. Ba vœux parce que tobandi mbula ya sika. Omoni message eye na suka, tokoleka tokopesa yango lobi, pamba te tozelaki oyo eyelaki biso ya mbalakata na Goma esalaki ke tolekisaki mikolo elekaki kaka na kati ya mabondeli, parce que bitumba eza lolenge nyonso. Bitumba ezali na bandeko na biso ya bawazalendo na armée na biso baza na front. Bitumba ezali lokola mokonzi ya mboka aza kobunda na bato oyo bapaya oyo ya monde extérieur. Bitumba mpe ezali na kati ya molimo, pamba te vrai bitumba ezala na kati ya molimo. Alors lelo ntango nayoki message ya mokonzi ya mboka epesi biso makasi yango, bokomona message na biso de vœux tokopesa yango na retard, esala eloko te, mais lobi tozali kopesa yango, pomba te tosi toenregistraki yango. Na kati ya message de vœux wana tokopesa bino bilan na biso sur 15 ans d'existence, tokolobela makambo ya mokonzi ya mboka, tokolobela makambo oyo etali constitution, kotala solo soki constitution eza ya biso, et puis tokopesa vœux na bana nyonso tobengi ya vie force vive. Boyebi eloko moko esepelisi nga eza yango oyo: banda tozwi bokonzi totikali pamba te, toza kokontinue mosala. Lobi nasololi na ndeko moko, alobi na ngai: "Bime moninga, ndenge nini yo ozofanda kaka kuna na poto? Yaka tobunda elongo." Me namoni ezali kaka litio, pamba te ye tokoloba kobunda, abundaka ndenge okokoka makomi na yo ya mabe, ya mabe, ya mabe, oza kobenga yango verité na yo. Okoki kobenga yango verité te. À partir de moment oconfronte na bavérité na ya bato mosusu te, yo obenga yango verité, tokobenga yango ezali bapoint de vue na yo. Moto akopekisa yo mpe azali te mpo na kati ya démocratie. Ntango bino bomoni bomatisa mapeka makasi mpona kozala contre mokonzi ya mboka, wana ezali kaka bino. Me to na kati ya bitumba, bandeko na ngai, boyeba na kati ya bitumba basala nango biseki te. Na kati ya menace oyo babengi république, tosala liseki te. Komilakisaki place oyo ofandi ke yo nde nani okoki kosala eloko. Nakopesa kaka ndakisa moko na mboka oyo tofandi, oyo ya bapaya. Tozwaki eloko moko na basi bokaki babengaki yango Charlie Hebdo, babomi bajournaliste nyonso bazali wana. Bandeko na ngai, na Marine Le Pen oyo tobengaka ya Front National, na bato ya socialiste, bango nyonso basangani, babi te oyo eza likambo ya mboka, ya likambo ya mokonzi ya mboka wana te. Basangani mpona kotala lolenge nini bakoki kosala pour que il n'y ait plus de menace. Tozalaki na makambo awa ya oyo babengi détour ya New York, oyo ekwesakamaka na bato ya Ben Laden, na badémocrate na barépublicain basangani. Dernièrement, botala awa kaka na makambo ya République démocratique du Congo, bato baza na kati ya opposition contre président ya Sud Afrique balobi: "Oui, tolingaka ye te, kasi lokola tozokende mpona kosalisa Congo, tokozala na ye elongo." Me namoni bandeko mosusu ya mwa mawa. Omoni ofandi, okofinga mokonzi ya mboka, ofandi, donc yo oza kosala mpo bamona oyo ke yo nde oza makasi. Okopase ba TikTok banda ntongo ti pokwa, kofinga, kofinga, kofinga. Me soki lelo ye atiki mboka wana, balobi yo kamata kende, okosala eloko? Bokomona na message de vœux na biso lobi, tokobwaka lobi, bokomona mwa ndama baréalisation na ye asali na 5 ans, mpo bomona ke c'est une d'un amour incommensurable mpo na mboka na yo. Pamba te soki azalaki neti bato mosusu oyo bawelaka kozwa bambongo, badétournement, nde asala yango. Alors bino bokofanda, bobi: "O oh, non, bato bakolia babongo bamosusu te." Mbongo ya Kongo, moto akosisa yango te. Mosusu akosileka: "O oh, non, tobundaki, banome nga te." Te papa, yo obundaki kaka mpo banome yo te. Le Congo est un vaste chantier dans tous les domaines. Nazongiselaki ndeko oyo alobaki na ngai lobi, yaka tobunda awa. C'est-à-dire ye amoni kobunda oyo tokobunda awa te na poto. Ngai nalobi ne yo osambelaka te. Nehemi ntango ayaki mpo na kotonga mur ya lamentation ezalaki na, na Israël, azalaki kofanda na Israël. Donc eza biloko mosusu bomona neti bao ba libanda bakosala eloko te te, toza kosala tokosala d'une manière napesi kaka baministère ezalaka mibale ya minene, ministère ya intérieur na ministère affaires étrangères. Ya affaires étrangères emploi esengeli bato bazala mpe libanda balobelela mboka yango. Nasengi mwana nyonso ya Congo, place oyo nyonso ozali, ozala na Amerike, ozala na telema, parle positivement ya mboka na yo. Kolakisa te ke ngonga oyo yo oza makasi obanda kofinga mokonzi ya mboka. Yebaka ntango okofinga ye, bakobetola maboko kaka na bandeko na yo. Mais sikawa ntango mboka ekweya, nani yango yo okotya place ya mokonzi ya mboka ya Félix Tshisekedi? Ntango mosusu nakoloba makambo, okoloba kaka non, aza kokotela ye. Je vais vous donner un exemple. Non, bokoyoka kaka lobi na kati ya message de vœux tokopesa. Mais pour le moment, moment oyo toza koyeba, est ce que boyebaka ntina nini bazobundisa ye? Mpe boyebi banani bazobundisa ye? Mpe boyebi ke banda mbula nini babandi kobundisa Congo? Non, bandeko, eloko asengi ya unité ya makasi, ya makasi, c'est-à-dire que ata ofingaka ngonga mosusu, sosola obi bo nalingi ete ya solo, mais soki akwei lelo, tokozonga lisusu lumbe lumbe, mwete mwete. Biloko tosanzaki lobi, yango tokolia lelo. Tosanzaki Kagame, tosanzaki Kabila, lelo oza kolobelela Kabila, tu ne te rends pas compte, parce que omoni différence ezali entre biso bato oyo Nzambe akeli lolenge na ye na bonyama. Apesaka mwa ndakisa moke. Ntango oyo nyama aza na nzala, soki akei mpona koluka alia, aza mpe na mayele, ayebi lolenge nini ya kotambola malembe, ya kobombana ti akwa nyama mosusu alia ye. Mais différence ezali na moto oyo aza na bwale eza ndenge nini? Moto akoza na nzala, ayebi ke bana baa na ndako, ake na bokila, ake bokila, ntango akomona nyama bi, ah, nakanga nyama oyo. Mais bomoto kozongela ye, asosola abi, oh, oyo nyama oyo lolenge nini akotambola boye? Boni boni eza na babuto ebele boye? Nyama oyo aza bien te, a maladi, nakoya komema maladi wana na ndako na ngai. Eza mpe ndenge moko ntango boyo otelemi obike ye Félix, Félix, Félix. Bon, sika il faut ososola bomoto ebima, obi bo soki tolongoli bakwesi ye lelo, mboka wana ekozala na maboko ya nani? Eza mwa bososoli moke. Moto apekisi yo oboya Félix aza te, moto apekisi yo mpe olinga ye aza te. Mais sikawa ntango oza kobundela mboka, mpo nayoki moninga na ngai nabi, ngai nabundelaka mboka, nabundelaka moto te. Moto ya mayele oka ndenge akoba na ngai, ngai nabundelaka mboka, nabundelaka moto te. Mais ntango toponaka bato, ezali mpo bakamba mboka te. Mboka ekobunda kaka yango moko. Donc obi nabundelaka mboka, mboka ebandi obunda? Non, babundelaka mboka pa. Eloko mosusu esepesi ngai na mboka oyo tozali awa ya France, bokomona na kati ya message de vœux wana, na se nango batie badrapeau mibale ya Congo na France. Ha, nazongisaki ya réponse na ndeko oyo abai na ngai yaka to litewa oyo nalobaki neke Nehemi azalaki na Israel te mpona kosalisa kobundela Israel. Banda un moment tobandaki kosala, kokende koloba na bana mindele, tozoloba bango makambo ya mboka, tozoloba bango makambo mokonzi ya mboka na biso, tozoloba bango makambo ya Kagame, ya Paul Kagame, toza koloba e bandeko, namoni kaka mikolo nyonso bakomi ko parce que baposo nyonso bana mindele babeya ngai nasala baconférence. Namoni yango neti likambo moke, nzoka nde bango na kati ya réseau na bango bazopanza makambo nazoloba makasi. Lelo France etelemi ya. Lelo Marine Le Pen atelemi mpo na lokoma Congo. Lelo bandeko na nga parlement français etelemi. Donc bomona ke eloko nyonso kosala mpo na Congo esika nyonso ozali salela Congo. Salela Congo mpo na kosalela Congo koluka te kaka bapona yo. Pamba te bato nyonso baponaki bokonzi esengeli apona bango no aza kobongisela bango mboka nde mpe tozwa misala me banda kota place wana babandi ye mika bato babandi mikakatano ezali rwanda te boyebi bino nyonso ezali ke bamindele na mboka oyo nafandi awa mpe nalobaka na bango nabangaka te pamba te soki oza na bosolo na yo kobanga te loba mais bana bamindele bana ya bafrançais surtout ya bafrançais nasepeli na bango mikolo nyonso awa nakobana bino awa naza lisusu invité lobi mpona kosala conférence mosusu na grenoble toujours bazosepela comment je leur parle badécouvrir baastuce nyonso ya lokuta ya paul kagame lelo grâce ya diplomatie ya mokonzi ya mboka le monde entier basi basili koyeba sika kagame aza nani c'est parce que moto ya liboso alobi yango nani félix tshisekedi alors ntango bozo tozala bomoko enfin en fait bomoko elingi koloba te kaka bozala na biso ya elongo yo mpe soki neti baange déchu oyo baboyaka nzambe eza no mpe kaka esika na yo l'unité n'est pas l'unanimité mais c'est dans l'unité qu'on peut avoir la force bitumba oyo toza nango tozolonga yango tozolonga yango mpe bokokamwa le congo ne reculera plus jamais mokonzi ya mboka alobaki ntango asalaki a déclaré que Congo kozonga susu nsima te tozala elongo.